Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Poi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakoza la Congolais, tous à la fière, Yakoza la Africain, tous à la na Bomoko, Poto Tonga Mboka, Pona Biso, na Bana na Biso. Voilà. Salut, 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 salut. Bonjour, bonsoir. Salut. Salut, bonjour, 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 bonsoir, bonjour, bonsoir. Bah bon, depuis toujours, il y a semaine, et l'autre, mardi le 29 octobre. Voilà. Bokota boyeme, kane tosalaka, partager quoi. Esala biso bien makasi. Ndeko mwasi, ndeko mobali, soki nanu s'abonner te, s'abonner, esala biso bien vraiment. Nzambe na ngai ye, nazoyeba ndenge nakobandela te. I don't know really. I don't know. Nazoyeba te nakobandela wapi, nakosuka wapi. C'est grave. Mais je sais que non, Nzambe akosunga. Ba matière ekoti ebele na cas ya bayini ya Bellevue. Yango na olobela. La grande famille bo aimer na bo partager. Toza na film na biso tozotala na Bellevue télévision na titre ya The Dog. Bato basengi nga sala pe promotion ya ba film ya Candy Star, oui. Nazoluka ya, je le ferai ya. Ma BBC osa ba promotion bien ya Bellevue télévision simba pe côté Candy Star. Wana eza mosala na biso tosala ngo tokoboya te. On va essayer ya koluka kaka espace pe tolobela. Mais déjà nalobaka ke non bandeko tozolanda film, film oyo euti eza na Candy Star na minute oyo eza mbete. Omoni ya. Alors bokende pe na Candy Star, la grande famille, bo s'abonner. Vous savez, sur les réseaux sociaux, ba chaîne ebele comme il y a ba problème. Peut-être que vous allez otali na film na Bellevue télévision aussi ici. Po okweya peut-être na émission moko okweya na chaîne moko o bazolo ba bêtise te, ba olo ba bêtise, betata okitika na Candy Star lisusu, oke kotala lisusu Poutine aza kuna. Alors na film na biso toza nango na Bellevue télévision na titre ya The Dog, je crois biso nyonso lobi tomonaki déjà makambo ebandi. Oyo balobaka na anglais ke non game G ebandi sikoyo. G ebandi ya titre oyo bapesaki biso ya The Dog, le chien. Alors na 5e épisode oyo ezalaki lobi, bino moko bomonaki ndenge mama makambo, mama makambo yo, mama oyo. Mama, mama makambo aye ko, ko nayebi te soki kobwakela ye, soki kosala nini ye. Na mbwa ekoti, ekoti nani tegra na nzoto na ye, e mbala moko mwana a changer kaka. Alors toyebi kuna akendaki te. Alors titre na biso, botala ndenge Bellevue amemi biso. Félicitations à toi, hein. Félicitations à toi Poutine. Premier épisode, deuxième épisode, troisième épisode, quatrième épisode, cinquième épisode. Titre ya nani ebandi. Il y a des dogs, les chiens. C'est-à-dire que non, na comprendre pe que non, Tegra pe aza principal. Parce que titre na biso eza des dogs. Chien, mbwa ye wana basali nini ye? Babwakeli ye déjà na esprit. C'est-à-dire que non, ye nde azobanda game ya mbwa awawa. Alors yango nazoloba toujours la grande famille, tozalaka toujours wana ebele, totalaka film. Je sais que non, ba makambo eza ebele. Atanga mama BBC na bino sometime nalembaka. Nalembaka, c'est tout. Toyoki batindeli yo lien kuna, mama BBC tala na kuna, oui. Eza mosala toponi tosala. Mais ça fatigue ya koloba que non, communauté na biso eza na problème moko très sérieux. Alors totalaka ba film na Bellevue télévision, toza na film na biso déjà na 5e épisode. Mbwa ye wana akoti, c'est-à-dire lelo na 6e épisode nde tokomona sikoyo kuna Tegra bandeki kokende ntango mbwa akoti ye. Mama makambo tokoya koyino pamba nyonso nani étoile na mobali na ye. Étoile aza femme sage te. Merci na bandeko nyonso oyo, eh. Biso bango bandeko bokomela nanu ngai adage wana esotaki ngai. Merci na bino nyonso, namonaki na bacommentaire, bato mosusu mpe batindelaki ngai na privé. Merci. Ya une bonne femme, une femme sage bâtit sa maison. Ozo comprendre, yeah. Sikoyo Étoile, ndenge aza wana, akweyisi déjà ndako na ye, akweyisi ndako na ye. Soki na miniti oyo, ndenge amonaki déjà ke non, papa JR abandi mabe, abandi kindumba na mboka, akoki kosala nini? Akoki koloba, akoki kozwa mpe idée ya koloba, bon, idée te, akoki kopenser, akoloba ke ndenge mobali oyo abandi boye, natika nanu, nastopper nanu kope yango na bandaki koya mpona makambo ya biloko ya papa na biso, na stopper nanu, parce que mobali yango naomona lisusu clair te. Ekozala déjà mpe kaka trop tard, parce que mwana babebisi déjà. C'est-à-dire que non, Étoile, elle est déjà perdante, parce que mwana babebisi. Bozo comprendre, mwana babebisi. Alors tozala ebele wana, tocontinue film na biso, toyeba sort ekozala nini ya mama Étoile na papa JR. Tegra akojouer rôle nini sikoyo? Awa mbwa akoti ye na nzoto, toyebi te. Bref, c'était au moins ça. Lobi déjà nalobelaki yango déjà, nazwaki soki 20 minutes mpona film na biso. Alors tozela lisusu sixième épisode. Voilà, je vous invite encore na Candy Star. Je crois il faut mpe na banda koya kobeta histoire mpe ya bafilm oyo totala wana na Candy Star. Voilà, bokota, boaimer, bopartager. Toza wana na grande famille. Et c'est grave. Moi, je me demande, tomoni baepela kuna basengi bapardon, tomoni bato mosusu babimi. Maintenant, le problème, c'est quoi? Eloko ezolekela nga, eloko ezolekela nga eza: comment est-ce que les artistes ou encore les chroniqueurs ya ngambu kobima oyo babimaka, basiblaka kaka mutu moko? Nde eloko ezolekela nga, basiblaka kaka mutu moko. Oyo eza nani? Eza Bellevie. Toyokaki awa Nene ayebisaki biso ke ndeko mobali alobi ke non, aza na baaudio, akomemela biso baaudio lundi ya koconfirmer ke non, Poutine abandaki koloba boye. Voilà, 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 voilà. Lelo déjà toza mardi, baaudio eza te. Bozokotisa bato nini yango? Bandeko basi, bandeko mibali, bandeko oyo bolandaka biso, bomemanaka na mipepe mosusu te, bozwaka temps ya koréfléchir. Il y a eu beaucoup des audios ebima awa, bomona, on dirait que non, eza audio ya solo, mais bamonte audio na mpona kosala nini? Kaka mpona ko aimer, partager. La grande famille, boaimer, bopartager. Lelo nakotisi, nasali mosala na retard, eh? Nabimaki, nabimaki. Boaimer nano, la grande famille, bopartager, ekosala vraiment biso bien makasi. Ye moko kolo makambo ayaki, alobi o audio eza ndenge alakaki nani, Nene ya keno, audio eza, akoya na baaudio lundi, akoya na baaudio lundi. Lelo toza déjà mardi. Mais dimanche déjà ayaki korépondre déjà Neneya. Nene asalaki émission, ezalaki samedi, ainforme biso ke non, yaya mobali alobaki ke non, akomema baaudio lundi. Mais dimanche ye abimi lisusu mpona koya korépliquer na émission ya nani, ya Neneya. Lelo toza mardi, jusque là nano tozwi baaudio te. Sikoyo soki baaudio ebimi te, botelemi na eloko wana, façon bozomema yango likolo na baconfirmation ya koloba ke non, Bellevie asalaki boye, Bellevie nde apekisaki soki cameraman wana, apekisaki baartiste boye. Bandeko, est ce que bomoni Bellevie wana aza mwana moke? Tosolola nanu pembe. C'est parce que bino bozolala, bozolamuka kaka na Bellevie na mitu na bino. C'est pourquoi makambo ata kolota, bokolota ye. Mpo na nini? Parce que bosui, bolati ye lokola kazaka na ndoto. Bokozwa na ndoto ya Nzambe azolobela bino te, bokolota kaka, bokolota kaka ye Bellevie, parce que bolati ye na niveau moko pas comme possible. Laissez-moi vraiment vous dire, est ce que bino bokanisi Bellevie wana aza mwana moke? Après batrahison nyonso oyo azwi, ezala epa baartiste, ezala epa bachroniqueur. Tosolola pembe. Ba déception oyo azui epa ba chroniqueur, epa ba chroniqueuse, epa ba artiste et comédien. Vous êtes sûr que Bellevue akoki opesa lisusu, ata akoki ozala na bato, akoki opesa ata confiance lisusu ya koloba ke non, oh, alobelaki mutu boye, alobelaki artiste boye? Non, moi je ne pense pas. Je ne pense pas. La grande famille, to réfléchissaka, parce que Bellevue mpe ndenge aza wana, alingi mpe te keno nkombo na ezalaka tout le temps na mabe. Alingi te, azoyeba keno nde naza boye, naza cible ya baartiste ebele. Nde naza boye, eza na artiste mosusu akolinga jouer epa na nga, peut-être aye kosonde yango. Soki ezalaka ke ya keno na bafilme, Bellevue azokoma azo, azo bafilme, azosollicite peut-être nani nani, baartiste, même pas kosolliciter, c'est eza autre chose, ou encore baartiste bazoya, aotuna bango bien, azolengela baartiste ke non, o oh, ya kojoue mpa na ngai, ya kosala boye, ou bien liste ya baartiste eza kaka wana, atali boye pa azwi mpe mbala moko akotisi. Soki ezalaka bongo, bandeko de le théâtre oyo ekufa lisusu koleka, esi emikufeli déjà, elingi oyo okufa lisusu koleka. Pourquoi je dis ça? Naoloba bongo, c'est par rapport ya koloba ke non, Bellevue ntango azokoma bafilme na ye, azotala qui approche mpe, ata ke no atalaka façade, ata ke no atalaka mpe peut-être rôle oyo moto ajouaka, atalaka jeu ya motu, atalaka nyonso wana. Mais aire moko mpe atalaka, alobi ke non, est ce que oyo nakoki kokotisa pembeni na nga? Parce que koya kojoue na Bellevue Télévision, jouer 2, 3, 4, 5 fois, okomi mpe kaka famille, eh? Ya Bellevue Télévision, malgré boza na bino baprivé, bosigne contrat na Bellevue Télévision te. Bino bokanisi Bellevue aza mwana moke keno na ndenge makambo ezokendele akoki kose confier na motu nyonso? Je ne pense pas, moi je ne pense pas. C'est juste parce que bato basi balati ye, bazomona entre démon. Démon na ngai nazondima bomona démon. Mpo na nini? Mpo écriture eleki makasi. Ngai na kondima bobenga ye démon mpo écriture eleki makasi. Nini ezolekela bino? Bozozanga kimia. Nini ezolekela bino? Cible na bino eza kaka Bellevue, cible na bino eza kaka Bellevue. Audio boye, likambo yango mpe eza ya sika te. A bolobi ke no, oh, Bellevue ayebisi mutu boye aya kotourne te epa epa nani, epa yaya mobali. Vous êtes sûr? Eza eloko mpe ya liboso te toyoka yango te, toyoka yango. Baartiste comédien baza baprivé ya Bellevue te. Soki baartiste comédien bazalaki baprivé ya Bellevue, bandeko, naolobela bino, naorévéler bino eloko moko: soki baartiste comédien bazalaki baprivé ya Bellevue, eke Bellevue alingaka te ke non, baartiste mosusu bakende kote mosusu, naopesa bino kaka preuve ya Kabasele na Bijou la Reine. Bomoni Kabasele na Bijou la Reine, bomoni ndenge bangaiki, parce que bazalaki baprivé ya Bellevue te. Maintenant, à combien plus fort ya boya koyebisa bato ke non, eh, Bellevue boye azo nini? Non, non, bandeko, to réfléchir, to réfléchir. Bokoya bo soki okoti na internet, bandeko, nazozwa balien, bazotindela tindela ngai. Bandeko, motu ekopete ngai. Boutilize bamind oyo baanglophone balobaka, boutilize sens ya kibomoto. Vous allez vite comprendre que non, bato bazokoka kovivre te sans Bellevue. Nalobi awa, donc baomona Bellevue ndoki, baomona Bellevue nyonso moto ya bamaseke. Mpo nini? Écriture eleki makasi. Bomona te keno film oyo tootala de dog, tobandaki film oyo déjà cinquième épisode, mais titre eza de dog dog. Toye kokóma na tableau oyo, dog akoti na cinquième. Tala ndenge amemi biso, tala ndenge amemi biso. Bitumba nano, mama Étoile na nani, na Bellevue, bitumba kuna, bitumba, babie, mibali na bango, mama Topu koto, mama Étoile ya kosenga pilipili mabe, babie boye, boteka lopango, oyo tolanda babord na mboka. Tala kuna, histoire ya mbwa euti, eza histoire ya mbwa eyobanda nde na mboka. Can you imagine? Bokozanga mpenza kovanda koloba keno oyo aza ndoki. Sûrement bobenge ndoki, mpo atanga moko moko na babelvi aza ndoki, mpo biloko oyo akomelaka biso. Mais non, sikoyo koloba keno Belvi aza ndoki mpo na écriture na ye, eza humour. Alors bino sikoyo boomona ye démon, boomona ye nini, parce que bokoka écriture te. Sikoyo lokola bokoka écriture te, c'est-à-dire que non, ye ndenge azokoma abafilme nde ezobeta, alors aolinga bato mosusu bazala mosika na ye te, bato nyonso bazala. Non, détrompez-vous. Soki baartiste bazalaki baprivé ya Bellevie, mbele ka basele oyo afinga mama Loketo, Bijou la Reine oyo afinga, afinga mpenza mama Loketo makolo soso, libumu ndikila. Mais c'était mieux peut-être Bellevie a garder bango. Il fallait peut-être bango mibale wana, il fallait garder bango lokola épargnaki bango, azalaki na bango mosika mosika mpona bajeu babandaki kosala, ye abandaki kobetela yango maboko te. La grande famille, bo aimer, bopartage, tosola, aime, partage. Ere moko soki likambo eye na réseaux sociaux, to réfléchisaka lokola bato. Eza te que non, eye mbala moko ampleur wana, bato mpe evandi na kati ya mitu na bango ya koloba eza bongo. Eza bongo te, eza bongo te. Lelo mama Loketo na ngambu na ye, bokomi koluka baartiste comédien. Bobandaki koécarter baartiste ti, bobandaki koécarter baartiste. C'est juste lorsque kaka oyo soki Jean Paul oyo oyo eyindelaki bino wana, boye donc boye kotala e, parce que ya bandaki kopointele bino bao bakojoue na SB na bao bakojoue na SB te. Nde par là mpe omonaki baartiste ebele bayaki komibwaka epa Bellevie. Soki lelo boomona que non, boolinga korécupérer, korécupérer, c'est parce que boyebi déjà départ ezalaki ndenge nini. Sikoyo lokola mayele na bino ezongi que non, nous devons kozala na baartiste, sikoyo bosala yango mabe, bokende yango mabe en oubliant que non, départ na bino bobandeki kolinga baartiste te. Lorsque bozoloba que non, Bellevie alingaka baartiste basala boye te, botangi bapapa Alain, botangi boye, bandeko, c'est faux et archi faux. Viviane abima awa, ayebisa biso nini? Ayebisa biso que non, soki ojoue kuna eza mbala liboso, il faut balekisa na 15 minutes, e na 15 minutes wana baopesa babord oyo kobeta baquestion wana. Donc yo, il faut kumisa. Viviane abimisaki yango, alobaki soki tokoniye ya bato mosusu. Mais touti komona oyo oyo soki Amelia, soki Amelia oyo ajoue ka film moko, balekisi ye kuna. Sikoyo soki bamoni ye kote mosusu, basali nini? Basidiki. Eza bongo te. Banani nde bazalaka na jeu wana? Non, bandeko, toosolola. Banani nde bazalaka na jeu wana? Po soki osoleki na 15 minutes, oza na droit okende place mosusu te. Comment est-ce que bobosanaka? C'est méchant. La grande famille, bo aimer, bo partager, s'il vous plaît. Aimez, partager. Lelo moi ya Nzambe, appel ekotaki. Nzambe, pourquoi bato baza plus na courage na makasi? Natali ndeko moko ya mobali, misisa nyonso ya libanzi ezobima, dongoli misu. Donc kaka Bellevie nde démon. Sikoyo ngai na yo tuna boye, mpo tozala nano na kimia, moyen eza te que non, bosala on dirait Bellevie azalaka te, peut-être bokozala à l'aise. Mpo ngai na omona que non, bino sans Bellevie eza problème. Soki bomoni que non, ye nde démon numéro 00, moyen eza te que non, botourne, bogarde nanu bandi na bino, bosala on dirait que non, Bellevie aexistaka te, peut-être bozala na kimia. C'est parce que mouvement Bellevie nyonso bozotala, botala film mabe, botala écriture ne mabe, botala boye mabe. Sikoyo awa na réseau sociaux tokopema te, eza kaka nkombo ya Bellevie na minoko na bino. Yango asala bino nini? Abomela bino nini? Nani? Pardon, comment est ce que bozozanga kose ressaisir lokola bato? Soki ye mama Loketo na bino nde aza na top, Bellevie déjà alobaki yango, kibokonzi zwa tout, zwa nyonso, zwa biso na poussière na biso, botika biso. Non, langage wana ekóma te. Bolingi susu langage nini ya koleka wana? Parce ngai naomona langage mosusu te. Bakampani yango, kampani peut-être ya savon, kampani peut-être ya huile, baza na baconcurrence moko boye basalaka, mais ya baniveau oyo te. Donc tokopema te sur les réseaux sociaux, kaka nkombo ya Bellevie, Bellevie ndoki, Bellevie asali boye, apekisi boye. Na bato yango oyo bayaki koyebisa bino, c'était mieux peut-être boyela biso audio. Bolakaki biso audio ti lelo, lelo mardi. Audio nano ebimi te, mais ye déjà abimaki mpo na koya korépondre Neneya. Nga parfois egenaka nga ntango naoya kosala émission boye, nayebi ke no bato 3 4 5 10 bakotala nga, nayoka soni mpe na babiloko mosusu oyo naobimisa na monoko na nga. Mais ce malheureux ya komona bato mosusu boye pa liboso ya kamera azoloba babiloko moko, on dirait alingi, olingi, nazoyeba te. C'est quoi le problème avec Bellevue? Asali bino nini? Asali bino nini? Ennemi na yo oyo bosololaka te, botanganaka lisusu te, makambo na ye esala semblant lokola babiso mosusu bamama BBC. Ntango tozwa toloba boye, tika kaka toloba, mais toza obligé ya koya kolobela yango te, parce que eza bêtise ezocontinue kaka. Eza nini? Tosala mosala. Soki tosala mosala, bosala mosala. Bino baartiste comédien na bino baartiste, bino boza na balokuta ti lelo. Baguerre oyo eza na réseaux sociaux, bozocomprendre yango te. L'autre fois nalobaki yango, eza biso bacronimama te, bacronifati te nde tokoarrêter hémorragie oyo eza na monde ya baartiste. Eza nanu bino moko. Est ce que mama nani Bellevie akoki kozwa papa Serge, atelemisi papa Serge? Papa Serge okokende su kojouer kuna te. Bachaîne combien papa Serge ajoue? Parfois neti biso oyo totalaka nde peut-être tokoloba: ah, bato bafingaka Bellevie, mais bato mpe bajouaka epa Bellevie, mais bazojoue na bato oyo esonaka mpe kaka mabe. Nga nalobaka que non, eza occasion ya koloba que non, moto afingaka Bellevie eke abengi yo mpo ojouaka epa Bellevie, abengi oyo ya kojoue na ye. Mais eza moment oyo Nzambe mpenza azopesa bino bamoment moko favorable ya koloba que non, ndeko mwasi, ndeko mobali, vanda nanu, tosolola, tobongisa mosala na biso boye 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 te. Parce que bino bozala na temps wana te. Bino temps na bino eza kaka papa papa, baproblème, baproblème. Pa ozwi mbongo na cachet, otourne, obimi, okei. Bopesanaka conseil, bopesanaka conseil te. Sikoyo, c'est-à-dire que non, soki na comprendre eloko wana bozoloba que non, eh, bel nani, ntango papa Serge abimaki aye koloba boye, c'est parce que Bellevie ayebisaki ye boye. Ça, c'est juste bapense na bino. Donc moto akomi, donc oyo ye apense ezala lokuta, abimisi yango na monoko na ye, en oubliant que non, bato bazotala yo. Pense na yo kaka pense na yo, mais eza ya solo te, eza ya lokuta, mais oye nango na réseau sociaux. Boyebisanga, toyoke wapi? Est ce que na age ya papa Serge wana, Bellevie akoki koyebisa que non, boye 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 boye? Papa Serge alobaki: non, Bellevie aza leki nanga, abenga ngai yaya. Est ce que kotourne bafilme oyo atournaka epa Bellevie, malgré batravaka mingi epa Bellevie, charge oyo papa charge oyo papa Serge aza nango, il faut abrosser koto, abrosser koto, abrosser koto oyo Bellevie ye moko ayebi bakabasele oyo ezalaki juste limitation, tellement bato bavizaka kaka chaîne ya Poutine ou encore ya mama Loketo. Bino moko bokomi kocréer baproblème, bokomi komema baproblème. Boyebi que non, tozo, tozo makambo ezoleka sur les réseaux sociaux, c'est plus oyo bato bazopense, pense ya mutu kaka nde etinda mutu aya koloba. Comment est ce que yo joue na papa Serge, obimi, obandi odongola miso ya koloba que non, eh, donc pour toi, lorsque ozojoue wana, déjà na kati na yo ozobeta maboko, olobi: eh, na joue na ye oyo, oyo azalaka epa nani. Trop déjà bapense, tosumukaka mpe na pense te. Boyebaka te, tosumukaka mpe na pense makasi. Tosumbukaka na pense, tosumukaka makasi. Nde eloko tozomona, nde eloko tozomona. Nga mama BBC nasalaka émission moko boye, nabi: ah, tozomona bapapa Serge oyo bazojoue peut-être na ndeko ya mobali oyo auti kokoma na page na ye ya Facebook. Pourquoi pas peut-être papa Serge, ata ntango ake kuna, avandi na ye, asololi na ye, azongisa ata sansaki bomoto na kati na ye. Mais secret ya mosala oyo eza na kati wana, biso toyebi te. Mitindo oyo eza na kati ya misala na bango, toyebi te. Donc mutu na moto ayebi que non, ngai nazokende na ngai na joue, nazwi yanga mike mike, na bimi, na kei. Siko eloko wana ya kozanga peut-être koreproche, je crois nalobelaki yango lobi. Soki okutani na mutu na vie na yo oyo azo reprocher yo, tala ata ndenge ntango bazobima bazwa koloba, est ce que bazo reprocher mutu? Bazo reprocher mutu te, bazo condamner nde mutu. Eh, wana toza ba numéro 1 na côté condamnation, parce que façon ko reprocher mutu ezalaka bien. Peut-être mutu mpe asalaki eloko wana na ignorance, na nsima ya yo ko reprocher avec beaucoup de sagesse, azongi mutu. Aimez, partager la grande famille, natika na mwa quelques minutes na nga. Toza na film na biso tozotala Bellevue Télévision na titre ya The Dog. Lelo tokotala 6e épisode. C'est-à-dire que non, aventure ya The Dog, aventure ya les chiens, aventure ya mbwa ebanda na 6e épisode oyo. Alors toke welisa kuna toyeba Tegra akozala ndenge nini. Mbwa deja basi batindeli ye deja esprit ya mbwa. Siko tolobelaka lisusu bafilme te, oyo bafilme bakomeli biso inspiration ya motindo oyo. Mais bino bozwa kaka ah, ah, a détruire théâtre, a détruire. Franchement, eh, fono ezosisanga mayele eh. Non comprendre te la grande famille. Soki naosala émission ezokata kata kata kata, I don't know why. C'est-à-dire que non, Bellevue ndenge aza wana akoki kopema te. Maintenant eloko oyo bino bozosala wana, pourquoi pas mpe na camp ya ngambo ya Bellevue, eloko ya biso ba communicateur ya Bellevue mpe tolukaka mpe ba guerre oyo bino bolukaka. Ezosala pasi. La grande famille, bo aimer, bo partager, pardon peza ba j'aime ekiti lisusu makasi. Mutu a détruit nani théâtre, bino bozaki pembeni ya Bellevue, bolongwe, mais bokende na kimia nyonso. Pourquoi kolongwa na bino epesa bino kimia te? Lorsque bolongwe, bino moko bo se sentir capable ya kuna bokende bokosala bokosala mosala kitoko. Siko bino bozala presque bino nyonso kobanda tina mama na bino nani mama Loketo. Po ye pe azalaki produit ya Bellevue Télévision ya nani ya Bella produit production. Donc ebandi likolo tina se bobundisa Bellevue. Bino nyonso bozalaka na Bellevue Télévision, bozali na Bella production. Comment est-ce que bozozanga kimia? Bolalaka mpenza bapongi, parce que nga namona qu'on dirait que no bozo s'étouffer bino moko. Botala kaka eloko oyo oyo, vous savez quoi? Bandeko, nga namoni yango eza neti kaka ba buzz. Bomoni ata ndeko mobali oyo ndenge azwaki eloko wana, amamiki yango na page na ye wana na Facebook. Il a voulu kaka balobelela ye. Toyebi makambo yango ndenge ekendaka. Alingaki kaka alobi, eh, nasala bord oyo boye, donc oyo ekozwa ezwi, naningisa Zaïre. Siko kolinga koningisa Zaïre, nakobebisaka réputation ya bato likolo wana nde mabe. La grande famille, bo aimer, bo partager, s'il vous plaît. Otala ba âge ya ba maman epela. Ba maman moko boya koloba ke non na âge na bango loko bazaka na besoin ko jouer batia ta kimia. Botala âge ya maman epela nde azoya kosopa lisusu pétrole. Je préfère mille et une fois, hein. Maman top. Kaka ye mama, mama epela wana sabimaka alobaka mpo na Bellevue, yango asengi lisusu pardon mpo na mama Loketo azwa ye na bayaya oyo baza ba sans esprit. Eloko moko boye il faut tobetela yango sete. Les artistes et comédiens, il faut bocomprendre mpe eloko moko. Osololaka na Bellevue, boza na en bon terme na Bellevue, il n'est pas dit kaka que non, il faut abengo kaka na film. Et si longtemps que non, ye aza na ba logique na ye façon travaillaka na ba film ne ndenge akomaka. Boyeba kaka que non, nani image na yo ou encore face na yo ou encore nani na yo baloba nini? Façon na ya ko jouer peut-être na tableau moko emonani te. Aobengo ndeni. Chez Bellevue principe wana eza. Chez Mama Loketo principe wana eza te. Ye sikoyo akomi konduka nduka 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 sikoyo akoprouver bato. Est-ce que abandi mosala na lelo? Abandi mosala lelo te. Po ntango abandaka, Asecartaka na baartiste comédien nde bozobosana. C'est grave. Akomi na eloko moko ya lokuta na page na ye mpo aningisa kaka Zaire. Me na koningisa Zaire, bandeko boyebi ke no ndeko mobali façon ajouaka nde vie normale na ye nde vie, donc kaka ndenge akataka bato mangala textuellement. Bomoni kaka na publication oyo eza na bato ebele babengi ye na privé oyo baleli na kolela, ba regretter na pourquoi babengaki ye na privé. Donc bazwi ya bango mangala kuna, bazwi ya bango mangala kuna na bino bato wana bozotala ye, na bino bato wana bozopesa ye lolendo oyo. Namoni batindeli ngai su link ya makambo ya mama Top. Nasi nasalaki yango bandeko. Mama Top asengaki mutu pardon te, mpe aza na besoin kosenga mutu pardon te mpo asali mutu nini. Eza video ya kala ezotambola tambola nango, alingaka nde asengaka nde papa Funjata nani pardon. Nasala yango, je crois ezalaki semaine passée na ba week-end, eh? Nasala émission na, je crois semaine passée, 2 semaines te. Mais botala video wana ndenge ndenge, c'est-à-dire que no bato bazotambola kaka na mensonge. Yo ozwi publication, otie omamiki publication wana, babengo na privé oyo baaudio eza na oya nango lundi. Lundi nano ekoki te, lundi nani, dimanche oye orépondre motu oyo ayebisaki yo ke non, aye kaka koavertir yo na bajeu ozosala. La grande famille, bino bato bolandaka biso, bozalaka na mayele ya kocomprendre ya ko bomoni awa eza bajeu na bango. Omoni awa lokuta. Comment est-ce que tozanga kopema sur les réseaux sociaux na nkombo ya Bellevie? Aimez, partager bandeko. Ekomi o eloko nyonso Bellevie akosala ya mabe, biso tokosala campagne ya kodétruire yango, ya kodénoncer. Ozwi mosala, Ezalaki awa campagne ya déstabilisation, campagne ya déstabilisation. Bokomi sikoyo na campagne ya koloba ke non, na nyonso oyo Bellevie akosala, c'est-à-dire ke non, donc oza na singa na kingo na nkombo ya Bellevie, encore na vie ya Bellevie. Donc yo moko mikangi singa ya koloba ke non, campagne ya oyo nyonso Bellevie akosala ya mabe. Yo moko mikangi déjà singa na kingo. Yebisanga, okopema ndeni? Omona te ke no, yo moko okóma esclave? Donc okomi esclave ya mutu. Bocomprendre ke non, eza kaka juste ke non, keto, jalousie, motema mabe. La grande famille, bo aimer, bo partager, s'il vous plaît. Na sisa. Oh mon Dieu. Bozolanda la grande famille. Siko makambo oyo tokende yango ti wapi? Bato bazokoka lisusu kosala mosala te. Lorsque ozoloba ke non, ngai nakozala wana mpona kosala campagne ya kolandela Bellevue mabene nyonso na bando ozolandela yango tuna ya kodévoiler, siko oyebisanga tokosuka wapi? Awa bato basi basigne kaka ke non, bango kaka Bellevue na vie na bango. Eza pasi, eh? Vous savez, bandeko babiso bamosusu tozocomprendre mpe ke non, monde yango ya YouTube oyo, likambo ya koloba ke non, natingamela motu, motu oyo nde aza matière, motu aza nini, me namoni ke non, ekomema bato mosusu na liwa, emema bato mosusu na liwa, parce que vie ya mwana motu balandelaka yango façon baolandela yango te. Eloko ezolekela nga, comme est-ce bato bazokoka te ya kobosana Bellevie na bavie na bango? Ka ndenge nautaki koloba, na répéter yango lisusu mpo boyoka. Bino boza sûr ke no, Bellevie ndenge aza wana. Erreur oyo asalaka peut-être ako se confier na ba chroniqueur, peut-être na ba artiste comédien mosusu, akorepete yango na minute oyo ndenge makambo yango ezokendele sur les réseaux sociaux. Oyebi motema ya motu te, moto akosekiso kaka boye, elobi nde ye sikoyo akoya kopwata yo mpo boloba keno ayebisaki soki photographe, soki cameraman, soki nani yango oye, mpo akendaki epai ya mobali, ndeko ya mobali. Toyebi makambo yango ndenge lokola audio eza te, alors botika biso tovanda mpe kasi kimia. Eh, c'est grave, hein? Donc mutu ye moko amitie muumbu. Mais Nzambe ye moko. Voilà la grande famille, eza juste kaka que non, famille libota bozala fort parce que bato bapesi déjà ba position na bango ya koloba que non, bango baza wana mpona kosala campagne ya déstabilisation, baza wana mpona kosala campagne ya koya koloba oyo nyonso Bellevue ya kosala ya mabe, et voilà. Déjà, on lançait déjà message. Mais moi, je ne pense pas. Moi, je ne pense pas. Bellevue na minute oyo na place azoniata, azo vérifier. Na eloko nyonso azolia, azo vérifier. C'est-à-dire que non, confiance moins. Confiance moins, confiance zéro. Eloko wana bobeti wana eza kaka eloko moko ke non, ba travailler yango. Et réseaux sociaux eza bongo, boluka kaka eloko moko boyekota comme ça tosalela sela yango ba émission. Ya. Mabe nde sikoyo parce que bozobebisa réputation ya motu. Mabe nde yango wana. Mais tozokumisa Nzambe, tozopesa Nzambe merci parce que entourage ya Bellevue ou encore bato oyo baolinga Bellevue baza bato oyo baza ba responsable, baza na sens ya kibomoto, ba bakuluna te, baza bato mpenza ya koloba ke non, awa na milieu peut-être ya conférence de presse ou bien na milieu ya bakonzi, Bellevue akozala wana. Quelque part bozosala pe publicité na ye sans pour autant le savoir. Bino bozaki bato moko boye na moment ya anniversaire oyo euti koleka ya Poutine, bozaki bato moko boye ya kosilama. Bozaki bato moko ya kosilama. Ya koloba te malgré tosala ba campagne ya ndenge na ndenge ya 3 ans, 4 ans, 5 ans. Mais botala ba serre leur mbongo bazo déplacer penza ba oyo ba bima, ba déplaçaka pona ba cacher penza, il faut pese cacher pour déplacer. Otali penza que non, bato balingaki Bellevue, bato balakisaki bolingo envers Bellevue. Il fallait bosilama ya koloba ke non, tosala mosala ya punda. Tosala mosala ya punda, par contre nde tosala publicité na ya ndenge moko ke non, bato balinga ye. Aimez, partager la grande famille. Ah oui, hein, bandeko siko tokoloba nini? Parce que ata bokozala 1500 personnes oyo bokolanda émission oyo bazoloba mabe ya Bellevue. Je ne pense pas que non, na 1500 na bango nyonso baza bazoba. Bato mayele pe baza. Bato mayele pe baza. Bino bokoya ko rappeler bato que non, Ibutu alongwe po na nini, Bilijou alongwe po na nini. Est-ce que boza vraiment sûr dans makambo wana, ba raison, ba question bozo na ngo wana? Dès les premiers jours, ka ba seleye moko abimisaki na monoko na alobi ke non, babengaka biso te, basalaki déjà ikiri na bango, babandaki kosolola sese ya koloba ke non, bango bazofingele bato, mais ya kotisa bango na ba film te. E babimaki bango moko ezalaki na ba propre volonté na bango. Bongo te, e bandeko, na propre volonté na bango nde bandimaki kozala batalaku, bazalaki na ba propre volonté na bango nde bandimaki kozala basakara. Tango bozoya kobimisa eloko wana ya koloba ke non, parce que na jouaki na bijou, yango babengani bijou. Bino bomonaki wapi babenganaki bijou? Babenganaki bijou te. Eloko wana nde ezalaka epa na bino. Bino ba bakwiti, bino nde bozala na eloko wana. Boza na kimia te côté ba artiste, boza na kimia te, bozanga kimia. Bato mibimba bazanga kimia, bato mibimba bazaka na inspiration ya mabe na kati na bango. Na ba mama epela oyo. Bandeko, eza ya koloba ke non, soki nalobi nalongola nanu ki fanatisme, soit disant ke non, naza famille libota. Bato lokola ba mama epela. Est-ce que mama epela akoki kosala sortie médiatique, alobaloba ndenge azoloba wana? Mais aza mama moko boye ya ke non, abimi aye atie kimia na bandeko na ye, na baleki na ye. Mais ekozala bien ya lorsque bojoue lobi bokutana na basituation, bobanda kosenga ba aide, tokoya kaka kosala baanalyse awa, tokoya kosala kaka baanalyse awa, parce que c'est comme si bozobunga rumba fort. Eh, hey, c'est grave, hein? C'est grave. Réseaux sociaux ya famille ya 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 ya, ya communauté congolaise ekomi on dirait bato bato bazanga mayele, bato on dirait eh, eh pardon, pardon. Ya moko mayele ezosuka ngai, comment est-ce que bato bazo agir? Eza likambo ya écriture, moto na moto aza na inspiration na ye, moto na moto aza na inspiration na ye. Sikoyo écriture ya Bellevie ezozangisa bino kimia boye ndenge nini? Écriture ya Bellevie ezozangisa bino kolala pongi boye ndenge nini? Yo motu mobimba oloba keno ngai nde naza boye. C'est grave, c'est grave, okay? Oza oza na GS, na GS pour ça tokomona oyo ozotourne kuna mikolo ti meka koexplike biso qu'est-ce qui se passe pour que Jérémie akoma ti na niveau oyo. Moto azolinga arendre carrière ya Jérémie en poussière, c'est Bellevie. Toujours Bellevie. Moto azolinga arendre carrière ya Jérémie en poussière, c'est Bellevie. Eza na maison Android. Maison Android eza maison de ya, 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 ya tournage, hein? Ya baproduction ya tournage. Maison Android wana mis en poussière, c'est Bellevie. Eza na maison Android. Maison Android eza maison de ya, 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 ya tournage, hein? Ya baproduction ya tournage. Maison Android wana, soki lelo bakoti na kati ya théâtre, c'est Jérémie Chaval moto amema ye mpe. Bon, mais Bellevie azoparvenir koyebisa maison Android ke bookende tourne mwana wana ndenge nini ntango bootika film na nga? Soki masa wana ya maison Android azali na esprit te, mais nga acédé pa ya Jérémie. Jérémie azosouffre. Bozolanda ye, la grande famille, il y a pas de preuve, il y a pas de preuve. Eloko ezorégner na kati ya bato, c'est juste bato bazointoxiquer bato mosusu. La preuve ane ke tomonaki audio, bomoni ndenge bato baza mitema mabe. Bomoni ke no biso famille libota tokoki omibenga peut-être bayuma, mais toza bayuma te, toza nde sage. Audio ebimaki awa ya makambo ya mikuwa. Après, le monsieur oyo ya service traiteur ayaki kobima, abandi koloba: "Botala boye, babengaki nga boye, babengaki boye." Omonaki ndenge basilamaki, bavandaki kimia. Mais na ngambo na biso famille libota, tobetelaki yango sete ya niveau moko boye ya nini te, todévoilaki kaka: botala mosala bozosala. Ntango bozoya ke non, Bellevie azolinga kodétruire, Bellevie azolinga kodétruire, na ndenge nini? Bino nde bozolinga kodétruire Bellevie, bino nde bozolinga kodétruire Bellevie na niveau moko boye yango te. Le monsieur oyo abandaki kojouer, oyo asalaka service traiteur, sabimaki, bokokaki koaffronter ye, bokokaki koaffronter ye. Ayaki na bavérité, ayaki na bavérité. Comment est-ce que les gens oublient trop? Donc bobosana noki. Sikoyo oyo bosalaki wana eza kodétruire te? Ya bino eza nini? Ye Nzambe na ngai, bocomprendre ke non, eza juste motema mabe, hein? Le monsieur wana abimaki ya service traiteur, balia, bamela na yaya mobali oyo akomaki na page na ye. Mais vérité ayaki kobimisa, bomonaki bino nyonso awa ti ya keno bayebisi keno sala boye, sala boye, sala boye. Oyo wana esonaki mpenza te. Mais botala oyo bosilamaki lorsque moto wana abimaki. Est-ce bobima ata mpona koya korépondre ye? Parce que alakaki bino, abi bomeka. Mais botala ndenge bozwa kolalela kobimisa nkombo ya Bellevue. E pardon, mbati tokobela maboma na réseau sociaux awa. Eh, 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 eh. Mpo eza na bato mosusu, otala ndeko mobali, misisa nyonso ezobima, ese etelemi, ozotala on dirait ataka moko alingi alia motu. Bref, la grande famille, nakomi na suka ya émission na nga. Esalaka mpasi, mais famille libota, tozala toujours together, tozala toujours ensemble. mpona kosoutenir eh, artiste na biso oyo eza Bellevue Kandi, Poutine de l'écriture. Eloko oyo bazobundisa Bellevue, c'est juste ka écriture. À part écriture, eloko eza te, parce que baza, baza basi ebele mpe baza na bachaîne na bango, bakokotisa bafilm. Pourquoi pas bazocible bango? Bazocible bango te poani kaka Bellevue? Allez-y comprendre, mozalisi na bango. Je vous aime, la grande famille. Tokutani prochainement. Tozela sixième épisode na pokwa. Bisous là-bas, ciao. Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Poi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tozala fier ya kozala Congolais, tozala fier ya kozala Africain, tozala na bomoko po totonga mboka mpo na biso na bana na biso.